Oti oboma libala, libala no oti okufa sikoyo. Nga? Oui. Na liboko ya boma liboko nanga. Je suis mariée. Ngai. Babalanga te. Avant nga nayeba Duchesse, wana kaka New Grace moto aloba. Avant nayeba o Duchesse, nayebaka Mams. Tala rôle mosusu kutu na ndomona le ajoue te, mais Ursule na Mams batikala kozanga na pièce moko te. Koloba ke ye nde ameli, nayebi soki oyebi vérité te, il faut chercher bien la vérité avant de parler, il faut réfléchir. Na bamonoko oyo ebebisa basoko fimbu, emema nzoto bobima na prison, ka monoko en train de jouer. Et s'il a existé déjà. Déjà. Priska, en tout cas ma chérie, comme ça aza victime akati ya barelation oyo, moto moko éternel esatisfait aza na mwasi te na ndako, atiki te, azwi oyo, azwi oyo. Mais Priska, soki aza na mwana, c'est elle qui a les enfants. Mwasi wana abengani, azongi na ndako te, azwa responsabilité ya Priska. Mbote na bino balanda biso MKK Télévision, mokili mobimba. Azalaka na esengo mingi ya kozala liboso na bino. Nzambe na lola akontinue kobomba bino. Liboso ya kobanda to ya kofongola oyo azali invité na ngai, nake koremercier Nzambe apesi biso opportunité ya kozala liboso na bino. Mingimingi koremercier bato mpe basoutenaka biso moralement, physiquement. Papa James Kemusa, napesi mbote. Le président nyonso, napesi mbote. Napesi na équipe technique mobimba ya MKK Télévision. En tout cas, Montréal, soki ozali d'accord na ngai, kende kofongolela nga déjà chambre na yamba invité na ngai. Lelo aza invité te, mais pour la première fois aza invité, parce que eza mbala liboso eza mbala liboso nayamba ye na émission na ngai Basango ya Congo. Komona ezali bongo New Grace. Bonjour. Bonjour ma chérie. Boni? Bien. C'est la toute première fois nayamba wana émission na ngai Basango ya Congo. Je suis honorée, je suis émue. Omona moto ovandi na ntongo, moto aconsidere obenga o ya ngolu. Ok, eza ngolu. Sans plus tarder, tozocourir vers le temps, tokota bango sujet yango. New Grace, yo en tant que analyste ya mboka na biso, olobaka tellement bien, olobaka kitoko. Oui, babakuki ebele, bato nyonso bapréféraka kolanda yo. Tolinga tobeta mwa lisolo moke par rapport ya oyo babengi mosinzo na monde ya théâtre. Bacollègue, entre bango na bango bazali kobetana mosinzo. Ayebi ke mobali oyo aza mobali ya collègue na nga, mais andimi abeta ye mosinzo. Eza mpona nini? Eloko nini ezosala ke entre bango bolingo ezala te, bakoma ntina niveau ya kobetanaka bamosinzo wana? Oyo koloba nini? Vraiment, mpona analyse ya lelo, omoni makambo ya mosinzo, kobotana mibali, infidélité ezali na etouche bato nyonso, etouche bato nyonso. Mais bacomédien na biso, parce que bango baleka na baécran, tomonaka bango, vie na bango eza publique, yango tolobela yango mingi. Et puis bazali bato oyo baportaka biso en plus na vie na biso sociale, parce que baza tobakali, baza miroir ya vie oyo tobatamaka na bandako. Bango babimisa yango sikoyo na public. Eloko yango wana alobaka mingi mpo bayebaka eloko balukaka te. Omoni, le mariage, c'est pas donné à tout le monde. To relation moko amoureuse, moto mosusu alingaka ayeba na koentretenir relation na ye moko normal na kati ya famille, azoba koentretenir yango te, azali déjà infidèle na makambo ya mike mike. Bongo ya bolingo okóma nango ndenge nini? Premièrement, na kati ya barelation na bango, balingana na ndenge ya vérité te. Moto moko aza peut-être mpona intérêt. Peut-être amoni ke na nsima na ye nakozwa eloko kingandi. Mosusu alobi ke te, nalinga ye mpona koma objectif na ngai eza ye te, mais naza kaka besoin ezala lokola pont. Sikoyo na biloko wana nyonso esalaka ke na kati ya relation wana, moyen evanda, mpo base nango eza malamu te, moyen evanda, evanda te. Surtout bacomédien na biso bazobaka, tolingi koloba, tolingi koloba, bovanda. Tomonaka bato le bakoma bacommentaire yango. Bino bovanda kimia te, bokoloba te. Ngai bato koloba mpo vie na bino botandango lokwa bilamba na singa. Vraiment, il faut beta banew Grace, faut babeta moi mpo bavie yango botanda yango. So bobomba yango baprivé, tolobela te. Tolobela makambo oyo touti omona baanalyse bandeko basali. C'est vraiment difficile kondima. Totanga bakomba bato te mpo tolingaka bato batenir biso rigueur te ke tokoti bavie intime na bino. Tobeta lisese, balobaka so bambi libanga na molilo, oyoki moto aleli ai, seke ezwi ye. Vena tokokende yango bongo. Tozoloba analyse ya lelo, vraiment tozobase par rapport à question posé ngai sur baréalité oyo ezali koplace na poto, oyo bandeko nyonso bayebi. Tozoba baanalyse wana. Pourquoi yo olingi ngai na baintérêt na yo, obandi komona ngai nano na TV? Le bandi omona ngai na TV, oapprécier la personne que tu vois à la télé, parce que ngai komona ngai New Grace, mais naza na kombo moko moto ayebi te, fa intime na ngai ayebango. Ça veut dire, ce que moi je montre à la télé, c'est pas la vraie vie que je vis. Yo ce olingi comédien oyo aa na télé, hein? Oza na foyer na yo. Mais olingi comédien oyo aza na télé, olingi moto azoleka na télé, parce que on joue des rôles. Ozolinga premièrement motu oyo oyebi réalité na ye te, olinga nde rôle oyo azojoue. Totie ba make-up, mais so olongoli make-up, oyebi tache na ngai eza bisika tel te, oyebi te. New Grâce asilikaka ndenge nini to mpo avant naya awa, fo natya chewing-gum na monoko mpo monoko na ngai eza na odeur ya bien. Mais donc il y a des choses que c'est cachette oyo moto azolinga yo, azolinga oyo eza réalité, mais c'est pas la vérité. Yango mabala wana esimba te. To qu'est-ce que na monde na biso, bacomédien, comédien oyo na comédienne oyo, to lokola bana classe A na classe B. Sikoyo oyo azojoue na groupe mosusu, mais so banzonzingi mpe komosangisa biso, tojoue na kati ya nzonzingi moko. Tonga na na SB na Demasqué na trop tard, a yo oyo kojoue, mais tokutani te mpo to barôle différente. Esalaki mobali akodrague yo, adrague oyo na côté na ye, adrague oyo mpe na côté na ye, mais ça n'empêche pas ya kolinga. Vraiment, soki olingi olinga motu, nga apesaka conseil: il faut olinga oyeba passé na ye, il faut olinga oyeba aobima na nani, aosala nini na relation nyonso. Faut pas ozala pressé. Parce que eloko ezobema bacomédien na biso, olingi nazala lokola, ah, natali boyo, ngai SB ndenge aza boye, fonga nakomaka na niveau SB, nasala mpe chaîne na ngai, mpo bachaîne oyo ezolukaka mbongo, kozwa bainvité, faut futa bango. Eza complexe nde esalake ya infériorité na supériorité. Bacomplexe wana mibale nde esesa biso baerreur na vie. Siko yango wana bango siko bazopoye bapokase. Ozali na mwasi na yo moko bongo, bapapa na biso ya poto basaki baleki yango, basa poto te. Moi, ça se rebellera souvent soki asentir que territoire na ye ekomi vraiment agressif to azo se retrouver na baintérêt na ye te. Omoni, mwasi azalaka facile mingi. Bapapa na biso ya poto bakatisaka koto mingi, balobeki baelkin, toza banaïf. Oza na complexe na ya jo ya poto, otali famille ya pasi, bambongo balocation pasi, otali mai eza te, courant eza te te, tikangaki abeteli papu kote kuna na nord, c'est que famille na ngai evivre bien. Mais basi ya poto sikoyo, ye aza déjà aisé, ayebi ke ngai lelo so ngai na oyo toboyani, l'état ezwa bando na ngai ya charge. Maintenant mobali oyo abinela ngai na zolo te, mpo okomi nzinzi te, oya mutu veni ndongo omata te. Parce que eloni esalaka moto aza na poto, na foyer na ye, na mwasi na bana, akoma koenvie moto bafille. Ezalaka envie te. Moto ya mosika amoni kuta ata elekaka na télévision. Ngai naloba ya mibali, en tout cas baexcuse ngai na propos na koloba, mibali baza baéternel insatisfait, be bilo bazala nango te. Omona mobali aza na mwasi ne na ndako, aboya osombele chaînette, mafuta ya bien, perruque ya bien. Mais alo la jeune fille moko aleki na perruque na chaînette ya kitoko na kingo, make up ya bien, c'est demande de l'argent. Omoni na toa bandeko na poto, entretien eza te. Omoni bandeko ya biso ya poto bala kayu to bandeko na poto, ayebi soki nalamuki banda ntongo, nalamuki 5 heures, naketika mwana na nga na classe, na crèche, jo na nga mpe abimi, mais le nazozonga, mama ya 5 heures wana, okoluka otya make-up ya heure nini? Mibala poto sikoyo balinga kolongola ke biso nyonso touti Afrique, il faut s'occuper na foyer. Oui, na contribuer na loyer, kolia, mpo tobakabola badevoir, mais faut naleka susu mbangu, nakezwa bana na nga na crèche, nazonga, nalamba mpo na s'occuper na s'entretenir ndenge. Mais basi oyo balekaka na TV ko, azwi ntango tya make-up, ayebiki aluka matière aye moko, amiteka. Vous voyez? Et puis oyebi te, okwei na motambo bongo. Yo okwea na motambo parce que ye azoluka yo ti mpele aza otourne film wana, ayebake nde naza bo, bato babenganga. Et puis na film aboka numéro na ye, elongo benganga, numéro nanga eza te, ateleba mpo na 5 te, abeta numéro mpo bato bazwa numéro bango babenga. Et yo un homme, papa, bolimbisanga lelo mpona okenda bino likolo, bolimbisanga, toloba na makambo bafoyer oyo eyesa mitema pasi. Tokende bango. Et puis bakafoyer yango wana, oyo akolonga na poto, alobi mwasi naza mabe, aye mpe na Kini, akomi na El Paris, El Kini, non, aye na Kini mpe angrosi mwasi te, akoangrosi ye te mpo ye osala calcul, abike kuna soki esimba te, nde naza bo matériel kaka, okompa matériel, biloko bapapa baliaka, ye abongisaka matériel, abike ndenge azoya boye, akokende mpa bamagambela, asilisi mpe bamagambela bichacha. Mais ebebisaka. Mais nyonso nabi na kati ya vie, deux choix, toza na deux choix. Soki oponi, tous les deux choix eza na conséquence nango. So oponi choix mabe, conséquence nango eza mabe. Oponi choix ya bien, conséquence nango ezala bien. Omoi mabala ebele poto mpo esalama bongo, baconséquence ya bien, masolo na bango toyebaka te, baconséquence ya mabe nde masolo na bango ezobima na internet. Et cette fille, quand tu te dis que naza déjà na mwasi na poto, bato mingi balobaka ke mwasi aza na ndako nde azala mabe, aza libanda azala kitoko. Mais omona mpe mwasi ya libanda, bokutani nde bolobi naliki na ngai ye na bien. Sikoyo ye leka azoyeba kozoya déjà, asali bacalcul, soki obi mwasi na ye bien te, seke alambelaki bien te. Bango mpe kuna biloko ya mboka eza vraiment ya biso ya Kongo ezala mpenza te. Asali siko provision mwa babudget mike mike, otindelaka ye, asombeli nzombo, asali mboto, asali boye, asisi kuna. Te, wana tokende ngo nsima. Wana bafani bazala ba sans esprit. Mpo nga vraie femme vraiment ya lettre F vraiment ya monene oyo Yesu asala na otravaille na mayele. Nzambe apesa mwasi na okiluka kisi te, mpo nzoto na momba ya kisi. Ah bon? Eh, mpo Yesu laka alalisaka Adam, ko ateka mobali epa mwasi. Omoni, mwasi so vraiment travailler vie na yo, vraiment nzoto no kaka mwasi na maloba et savoir cuisiner, c'est fini, tu as gagné l'homme. Et savoir parler. Mais eza bahomme mosusu batondaka te, ata osali nyonso, ye biso ezaka libanda. Ma chérie, il y a des hommes qui sortent avec une femme, hein, pour na kosatisfaire ba besoin elaka te. Mabosani yo ya mwasi mosusu alongwaki na place ya mobali te. Aza te. Ngai bango nyo grâce bango na mobali na ngai mabosananga te. Ebilo mosusu, bafondation evanda tellement makasi ke abima no avandi kaka te, fo nazonga. Ça toboma libala, libala no ekufi. Alobi makambo ebele kutu, basenta oyo babalaki yo te, olandi yango te? Esolo. Oui, basaboli yo mpenza. Lokuta, naseki. Bon, naloba nyukasi na bino yeyo na liboko ya bomwa liboko nanga. Je suis mariée. Na solo? Eh, mariée mpenza ko légal. Babi basalaka prédot ya pamba. Na niveau wana te. Tala ngai, babalanga te. Babala yo te. Engai genre bafille te, ngai sa félicité mibali te. Ngai moi fati nanga naboya badiscute. Toza mpena doté ata niongo mokie, ata etonga te. Ngai alingaka koexposer vie privée na nga te. Je me suis mariée, ça fait très longtemps, très Ah bon? Très longtemps. Je suis mariée légalement, basentanga te. Ah bon? Mwana nga liboso na nsima na maboko. Je suis mère de plusieurs enfants, je suis fière de le dire. Mais balobi outi mpe kobota bino, oza wale, batelaki wale na yo. Te, nanga nati kobota, nati kobota, nabota esu te, parce que nabota na calcul. Nga nabota te enfant indésirable te, nga nabota na calcul. Vraiment nyoka nati kobota, nati kobota eya vie privée na nga. Na otanga ba âge ya bana na nga te. Peut-être mobali na nga ozala un peu lésé, parce que na makambo vraiment mosala oyo nalongola mobali na nga. Oui, c'est ça. Mon mari, c'est un homme, mon chéri, là où tu es, atala yango kutu te, parce que lela kota monde oyo eya monde te, toza distance mosika, mais j'aime mon homme, achoix bomoi na nga, eh. Donc libala na eza nango? Eh, na ndako na nga libala, je suis chez moi. Ta nga alobi nga soki mobali, ta nga soki okobima na mobali na nga et pas parce que babenga ba éternel est satisfait, mais mon mari me connaît. Eh. E nga naloba bato oyo babusiness de ménage ya bato, sala no mosala, linga no mobali ya moto, otikaka na mwasi ne po aponaka ya avant yo ozala. Ah bon? Tu es venu après, c'est déjà trop tard. Voilà, c'est azalaki mal informé, parce que oyo nyonso alobaki. Te, baluka bainformation sûre. Oza te, eza nango. Non, mon mari m'a marié légalement. Lui-même, il m'a dit okotambola sa alliance te. Omoni baalliance oyo eza argent, nabongisa 4 alliance. Eh, bomoni yo grâce nde naza boye, natema mokie, nalinga boye mpo mobali nanga aza so nakomi kama monene mokie. Non, je veux pas ça. Reste comme tu es. Reste comme tu es. Omoni parce que baalliance nanga ezala souvent so papa déplacé, oyo eza vie privée na nga. Ezala soki ake asepeli eloko moko boye, agrava yango, aye nango. Soki enga ezala monene, bayibaka nga yango. Eh, naza mama bana ebele, esalaka boye, ayibi mosusu, nakweyisi yango na transport, osali liboko boye, na ndoki yango. Souvent babougie na bi nakatisa na bi te, esisa ni bagramme ya or na bi natika yango tellement ke ebongi mingi nango. Papa apesi nga punition, soki konyu grâce yango mpe bien boye, kolekaleka aza motungisi nga bi te, tika nazwa taliasa ata botie babengaka kaka, omonaka nde émission eleka bona nsima bike nga alingi okaa bongo. Ah bon? Ya solo. Voilà, conseil nini okoki kopesa mpa bandeko oyo ezake mobali abengisi ye na poto, akomi kuna, abalukeli mobali, akomi kobima na oyo azali noko ya mobali na ye? Opesa na bana basi ya bongo. Na banda dakola pour le mariage, mariage eza biloko ya bana mike te. Quand tu te maries, okobala mwasi ya mobali aza 60 ans, toi tu deviens carrément plus grande que elle, plus grande que l'homme, parce que mobali arefléchisaka molai te. Okozala bana mibale ya mike ya mwasi na mobali, oyoka mwana moke ya mwasi abeta lisolo ya libala, mais oyo mobali abeta lisolo ya libala te. Moi, je vais me dire, si tu n'es pas prête pour s'engager pour le mariage, il y a des roses, mais il y a les épines. Il faut se préparer moralement, physiquement. Mais bango moko makambo basalaka, ayebi ke libala ne ekosima te, parce que c'est inacceptable que on s'engager avec un homme devant tes parents, parce que au moins oyo tekobala biso, fama papa bayaka, fama mama bayaka, fama mama ya kota mobali mpe papa na mama bayaka. Eza na quatre familles, baza na quatre éducations différentes. Yo ensemble bango, rassemble bango mpo na yo moko. Osangisi bango. Oui, osangisi bango mpo na yo moko. C'est pour ça la Bible nous dit que le mariage soit honoré par tout le monde. Yango omonaka na ndoko moko avandaka kutu na suka mboka, bomonanaka te, mais moko ya libala bayaka. Ça veut dire, quand tu prends cet engagement, c'est pas seulement pour toi, tu vis pas seulement pour toi. Omoni, ozotala bato wana nyonso, libala yango ezalaki nde mama, mabala ekomi ebele. Oyoka moto abali, nzoka aza mpe banoka veni. Banoka veni ko baye bapeseli yo dot. Siko libala bongo, nga na orespecte yango ndenge nini? Parce que moi, New Grace, aujourd'hui, si je me décide de divorcer, nazoyeba déjà que esa mama na nga choc mpo ya divorce te. Hein? Que l'âme de mon père repose en paix. Papa na nga aza te, mais soki bato bakufa bamonaka banga aleka nzela oyo te. Mwana nga asali boye mpo na nini? Mes frères sont là. Na kati ya bamariage, toza na filleul, toza na baniveau. Donc ezalaka décision moko ya molai. Omoi bamariage oyo ebele ezosimba te parce que bazwi bamariage na bango en considération te, ils le respectent même pas. Ok, wana baluli beauté extérieur. Intérieur, moto amona yango, il faut vanda na moto mpo comprendre. Wasi yango banyeke bato balingaka basi oyo baza kitoko makasi. Nde balobi mibali balingaka mingi oyo ezongala. Mais c'est comme ça, non? Wana toke mosika te. Mwasi nyonso, mobali faut alinga oyo na ndenge oza ebote intérieur. Na kati nyonso eza mabe sikoyo. Obokiti ebongo oza obligé, tu es libre. Oyo akufaka na mwasi moko po aya nini? Alulaki mpona beauté extérieure. Mais soki ondimi beauté wana, souffrir te. Soki ondimi beauté na souffrir infidélité, impolitesse, manque ya considération, tu acceptes ça, tu acceptes ça. Mais soki olingi mwasi la tête bien faite lokola banyo Grâce, ba MK, mais soki faut ozala ntango okutana basi po toza ebele te. Ok, donc likolo ya presse yango bazokutana na bafille oyo baza ke non, alingi nde kaka mpona mbongo, amour intérêt, alingi nde kaka mobali kaka mpona mbongo. Bango sala bato po mobali wana oyo alingaki mwana mwasi oyo tobeta lisolo, aboyi mwasi na ndako te. Tabane babi azalaki na problème déjà, faut bakabwana po. Balobaka kaka bazalaka na baproblème. Ya kine déjà. Bazala mama, mobali nyonso oyo atrompaka mwasi na ye mpo aséduire fille, amoni na alliance, akoyebi que ma femme me satisfait pas, mais na inconscience nayebi ke na ndako na eloko oloba te. Mais tu vois, akoyebi so bongo mpo ebi basi mosusu bandimaka. Ngai aza bacamarade oyo aza bamarie te, mpongo Nzambe asalaka nga mwa ngulu na bala mwa avant. Abo nayebi so vraiment ke naobima na jomo, nayebi seke ngai makambo na bino na mwasi tokobetelanga te mpo bozala lokuta. Loko boya nanga oyo bake ye mpe na ndo bima nazalaki bien te, mais tosala makambo na biso awa oyo ya mwasi no lo obima na porte. Soki obengi nga, c'est bon. Soki oti na ndako nono, obenga o te. Ya des relations pareil, tokóma na niveau wana mpo to évolue bien. Eza mibali te bauta po te soki mwasi na nga azalaka bien te, mais mokanda aza mona po te eza mwasi na ye. Mwasi mpe nde atushaka mbongo akoleka, parce mpo mbongo afuti biye, aye boye, ayebisi mwasi ke nakosomba mabele, aye mpe awa asombi nde mabele te, asali baaventure na mbongo ya mwasi. Mais non, on doit beaucoup de respect aux femmes. Ngai linga te moto atushaka basi. Ok, neti likambo ozolobaki, mibali bayebaki te. Neti ndeko na biso wa mwasi azalaki na zemi te, mais akosi mobali neke no naza na zemi. Mobali apartir kuna nde asindeli billet, affaire voyager, ake kuna, akoma kuna boye, akomi noko bima na noko. Mais kasi ozoloba ke omoni ezalaki nango libala te, ye ezalaki pont, c'est clair. Mobali na miboma mpo wani? Parce que mobali ye moko abandi na lokuta. Mwasi te na poto baboyai na ye te. Fi ayebisaki aza azemi, abengisi mofi na poto olias. Bon, ye alobi ke mwasi na ndo osimba te, ezo libala esimba te ko. Omoni libala eleki mwasi mabe, aleki carie dentaire na pasi. Olala te. Déjà oyo ozwi ke mwasi moko fraîche, elle vient de Kinshasa et puis elle est enceinte, oza besoin omona bébé na yo ya bolingo, parce que tala yango nazoloba ke il y a des enfants désirables et indésirables. Mwana oyo olingi oza déjà avant abotama, lete déjà evanda wana, berceau déjà opesa ye na kombo, ozela ye. Mais ye papa wana seke na mwasi ne basilanaki te mpo alingi azwaki ye mwasi oyo alobi ke mwasi na ndako ya mabe ya malamu makasi, il allait laisser la femme. Azwi fille wana déjà installé et avandi. Mais pourquoi? Qu'est-ce qu'il a fait? Parce qu'il s'est monté de lui-même. Il se ment lui-même clairement. Mais non, aza éternel insatisfait, alingaki azala biloko mibale, alia ye moko. Omondi asali diarrhée. Égoïste. Égoïste ebomisi ye, asala AVC, atiki na mwasi na bana. Noko récupéré na ye plan, la fille aza nde mpe na zemi te. Mais la fille, à travers l'esprit net, c'est qu'elle comprenait que c'est faible. Il y a des hommes qui réfléchissent plus que. Parce que le monde, le bas, comme on a appelé, comme on a dit, il y a que non, mon gars, la mina, non, ça va déjà poto. Bon, tu as ça, la bino, bazemi te, pour que na CCK bongo. Il y a que non, ma chérie, il y a la pilule, boyo, kanibino na ye. Que na relation na biso oyo, au robot, so okomi poto. Bon, ça a un problème mingi te. Parce que c'est une harcèlement. Akomi koharceler par rapport à zemi oyo azalaki nango. Peut-être eseki garçon naki epai na biso bakoyeba zemi oyokisa soni tout et tout. Garçon amonika moyen te faire voyager nga le roi. Garçon nakwei na propre piège na ye, angaka piège mwasi, alia biloko, akende aye biloko tondisi mwasi. Napesi nde ndoko cadeau. Kasi kobomba te, kolinga koluka vérité eyebana te, parce qu'il avait peur de la femme, parce que ebeki soki yango résultat yango ekomi mabe, mwasi abengani ye, azwi mwasi mpe makambo aketiki epa noko. Okende ngo mpe abala ye. Biloko asaboli na ye futi. Asaboli mpo abala na ye te. Nakandanga logique des choses ko inceste wana ekɔtaka soki apeseli yango mbongo, bokobomana. Soki apesaki mbongo, tant que asala geste moko te, ezaki makango. Esalika lokola bokutanaki, oyo akutanaki ne mardi, akutanaki ne jeudi, boyebani te. Eyaka mpasi po oncle mo conscience ya bomoto esala te, batikelaki ne epa neveu, mais la logique des choses, c'est pas sa femme. Donc noko akobala na ye mpe. Soki alingi makasi, abengi ka petit frère na babundaka te. Yango nasikela basi oyo bazala so bakutani na mbanda mibale, faut tosanganaka, tobeti mobali mpo ye nde asakani na biso. Mais yo so mona mobali mibale bakutani na mwasi, babeti, babundi, babetaka nde fille. Oncle, c'est un homme, prends les choses en main. Si vraiment tu aimes la femme, si vraiment tu aimes la femme réellement, luka neveu no bosolola. Eya makambo oyo arrivaka, bokende yango sikoyo na ndenge abe nabiki bafamille, baincompréhension ekozala au fur et à mesure. Le temps passe, le temps passe, bakoyeba bato so bakocomprendre histoire. Ok, yebe papa kuna bongisa déjà na mwasi ne parce que Mais babengani ye déjà, bongisa te. Voilà, si c'est comme ça, azongela na ye Priska parce que azongela Priska ko omoninga vraiment osali bien kaka otangi comme Priska. En tout cas, ma chérie, comme ça aza victime akati ya ma relation oyo, moto moko éternel est satisfait, aza na mwasi te na ndako, atiki te, azwi oyo, azwi oyo. Mais Priska aza na mwana, c'est elle qui a les enfants. Mwasi wana abengani, azongisa na ndako te, azwa responsabilité ya Priska. Esala mpe ke erecadre ye, ayebaki infidélité résultat nango ezala nini. Mais donc anga se retrouve na deux bébé oyo kuna akosaki na zemi. Chance ke noko asungi ye, abimiseli ye vérité, mpo so oncle abimaki na ye te, angai bavérité te, anga azala deux bébé ebi mwasa na ndako, avandele kizengi ko. Ok, asa deuxième dépense. Wana asali. Obengisa Priska. Trois. Trois. Aza na mwasi ya ndako, aza na ndako, babebani déjà, baza so ensemble. Azonga nde na ndako lisusu te. Lokola ya monike mwasi ya ndako, mpo maloba balobaka yango wana, mwasi ya ndako aza bien te. Lokola ya boti libanda, mwasi lokola abengani ye, azonga. Mais makambo ya bolingo ezala compliqué, peut-être mama aolela jo na ye. Mpasi bolingo ezaka, ezala mpasi mpo bakabwana. Donc moi je dis que un homme, c'est un homme éternellement satisfait. Akobima na mwasi, mwasi ndele bacalcule, nakangi zemi. Mais papa, si tu vois que tu peux arranger, mais fais le choix et reste net et clair. Ouais, atikala na biso nde tolingaa bato a double face te, mpo ozokisanga, oye koto okati, oye koto okati. Dieu merci ke bana baye. Soki ezalaki sida, malgré ba antirétroviraux ezali, mais psychologie enyokwamaka nde ebimisaka maladie na nzoto. Si vous avez la possibilité, madame, là où tu me regardes, maman, je vous connais pas, ataki kaka basi ya mabala, toloba kaka que si tu as le cœur de pardonner, Bible mpe eloba, l'impudicité tu peux pardonner, l'infidélité tu peux pardonner. Si tu as cette force là, pardonne, vis ta vie pour toi et ton mari et tes enfants. Les gens parlent toujours, hein? Bato balobaka kaka, biso basala mabala oyo tovandi toyokaka. Mais ngai nalobaka, ezala vraiment ferme et que tu sais que j'ai choisi mon foyer et mes enfants. Baréalité eza ebele, tomona wana bavideo, papa moko aye alingi mama, mobala ya mama akoma obima na bana. Tobotela vraiment bana basi poto mingi, bolimbisa New Grâce, balobaka ke je vis ma vie, mais totala vraiment bana so bakomi ata ba 18 ans nde tosepela, parce que bakomi motu na côté na ye. Si a la possibilité de pardonner, pardonner. Mais so papa omoni ke mama mpe kuna ezosimba kaka te, vous mettez les points sur les i, ezala vraiment séparation moko à l'amiable, motu aleka na kozoka na kati nango te. Soki apona ne bebe na biso, mwana na biso aza na beba moke, apona. Je peux dire cela. Ok, conseil na yo deya bayoki, baolanda oyo deya bayoki, bapratique conseil wana. Tosala nanu point na makambo ya mosinzo oyo, tokende na makambo ya ndeko na biso Mike la Duchesse, bapropos oyo atenaki par rapport ya oyo azali mams. Yo en tant que Abakouk. Nalingi oyo obandela bapropos yango be mpona luka moya koexpliquer yango. Alobaki ete, alobaki mams avant azalaki eloko te, ezalaki camarade na ye, azalaki camarade na ye nini, Irsil Pechanga nde abandaki kosoutenir mams, komema ye na banzonzi, na baplace moko, baproducteur mpo bamona mams. Ezalaki grâce ya Irsil Pechang. Donc à l'époque mams azalaki eloko pamba. Lelo nde YouTube moto esali ke efongola mams susu, ayeba na mokili mobimba. Yo en tant que Abakuku? Ngai na koloba tant que Abakuku, en tant que New Grâce, bapropos nango etenaka nga moko. Na olobaka boye: au moins soki oyebi vérité te, il faut chercher bien la vérité avant de parler, il faut réfléchir. Na bamonoko oyo ebebisa basoko fimbu, emema nzoto mobima na prison ka monoko. Par là je voulais dire que avant nga nayeba Duchesse wana kaka New Grâce moto oloba, avant nayeba oyo Duchesse, nayebaka mams. Vous voyez, le papa Caleb a formé le groupe Sinac et c'est là qu'on a retrouvé Duchesse en train de jouer. Et s'il a existé déjà. Déjà. Et puis azalaki figurant, tala. Bazala misatu, Léa Ndaya, Mams, na Irsil. Na Irsil Peshanga. Vous voyez? Eza na rôle mosusu kutu na ndomona Léa joué te, mais Irsil na Mams batikala kozanga na pièce moko te. Koloba ke ye nde amemi, nayebi te, ye nde amemaki na groupe Salongo to ye nde azomema ye lokwa sacoche. Monde ya nini ya nzonzingi. Seke ye nde azoyeba kojouer te. Seke omoni ya na monde ya nzonzingi nde biso toza boye lokola na nini, na c'est trop tard. Oyo lelo tokorecruter le meilleur scénariste, bameilleur comédien, mpo nalingaka eloko na ngai nazolamba ezala ata toke wenzeko, toponaka ndunda kitoko, poni tomate kitoko, comprendre que le lubu oyo ebima boye. So de même na banzonzinga bandoluka sbitar, bato bakanisaka nous grâce mpona Abaku, mpo lelo SB akoma SB te. Ngai nalinga Sila Bisalu, mwana oyo andoloba français, ye nde akotia français na théâtre. Ah bon? Eh, andoloba français ko. Naboyi nanga kotanga bakoma bato, mpo songa natengi bakoma bato bakoloba makambo mosusu, mais moi je parle seulement pour Mams. Namona mwana oyo asali une heure du temps, peut-être 45 minutes na pièce, aloba français. Ezalaki facile te na batemps wana na Kinshasa, et puis bafrançais ezalaki mpona rang social moko boye na bane wana. Nango namona na TikTok bauti okata parti moko boye ya Mams ajoua na Jésus de Londres, aloba na ye kaka ki Jésus de Londres azoloba na Mams, alobi: Non, non, je voulais seulement savoir comment est-ce que tu allais." Jésus de Londres abe nazobenga bandeko nanga mpo ya kointerpréter lenga makambo nazoloba. Elle est encore trop petite. Si nabosani te, akoza même moins de 20 ans, efasi aza na 18. Duchesse. Donc wana ku Duchesse inaperçu bana ekute. Azalaki eza bato bon. Ngai naloba na ngai tosi tocomprenake mpo moto Duchesse mpe mikolo tomoni te, tomoni vraiment te. Esali mpe bien kozongi na page. Il faut kotouche Mams nyoka sasa eno analyse, tobeta mwa lisolo no mwa mokie, amata mpe miniature, mpo mikolo tondo oyoka ye te, tondo oyoka ye te. Osali bien, mais yo moko na motema wana ozo comprendre, il y a des choses qu'on peut pas parler parce que lui-même, dans son propre pensée, la façon de voir et de travailler, il connaît que cette dame là aza icône. Donc eza nango lokuta ke Mams ayebani kaka? Eza lokuta, tokende yango bongo ti wapi? Eza lokuta. Ata mwana nanga kuta ayebi bata théâtre te, ayokaka Sila Sila, jour amona Mams, abi c'était abi oui. Bayebi ata théâtre mosusu te, ata la Duchesse bayebi ye te. Bayebi ye te. Bopesaka bamams yango na bato mosusu oyo basalaka bathéâtre ya banzonzinga, oyo basalaka ke bolekaka ya bapièce na bango. Osali mpe bien, mpe basusu batoko baopesa yo mwa scène quoi, bapesa yo mwa tableau, ajoue ata te tableau, basusu bakobenga ye te. Nous, on aime des enfants qui sont polis. Biso te kosala polémique te, bato accompagne babakouk te. Nous, on veut recadrer. Je vais pas passer toute une émission soki moto alobi eloko te mpona finga moto. Non, on respecte les gens. Bachroniqueur torespectaka bango. Moto aza na savoir faire na ye. Bato oyo basalaka théâtre, rôle oyo moto wana kojouer, peut-être nga nyogos na jouer te. Non, je lui dois beaucoup du respect, mais c'est que nous, on n'aime pas de dire des choses qui n'est pas sérieux et c'est pas vrai. Biso nde lokuta nde toboya, et puis makambo ezotambola na négativité ya mabe likolo ya commande Mams nde biso toboya. Ok, mais makambo yango ezosala nungunungu. Balobi ete bino nde babakuku bokomi kosala baproblème, bato bakomi koboya koya kojouer na SB, bato bakomi obanga koya kojouer na SB mpona bino babakuku. Yo antaka bakuku, okoloba nini? Bato bandi oboya kojouer na SB? Bato bakomi okima bi kuna nde eza problème, kuna so okeka boye ekomi problème. Bino bakuku bokomi boza baproblématique, bato bakomi kokima koya kojouer. Toza baacteur ebele bajouer na babakuku, baza pa problème te, bazali bako interview oyo olobi no. Biso nde toboyaka. Si tu dis que nakendaki epa Mams, bayambaki nga bien te, tokoyoka, tokolinga tobongisa. Mais quand tu dis que nake kuna kutu batravaille bien te, babenganga, apesa nga contrat te, rôle babengaka motu par rapport ya rôle na ye oyo ya kojouer, façon akoincarne. Biso kuna tobengaka bato oyo baza baprofessionnel. Baloko vraiment ozobeta bien te, tokotika oyo osala su mosala makasi. Soki omati, tokobenga yo osaméliorer. Mais eza te ke eza bato bacomédien baokosa. Ngai nalobaki dans l'émission eleki, ngai bacomédien baokosa, moto nyonso arêvaka ata bipa Mams. Ya solo? Ah, mais oui. Nga abaki kutu na émission moko, nga alobi ke naboyaka kaka kosala bato mabe te, nango kotambola na mascarade te. Je peux acheter une sim blanche, nasali, nakomi SB, nazobi mpe bacomédien, totie vidéo apo biso toza baenregistrement te, mpo biso totrahiraka bato te. Vous voyez, omona bato nde baopaniquer komona kaka peine, mais dire que bon, batangela biso ko batinda biso bamessage, mpo bango baenregistra baaudio ka na groupe na bango. Oyo aboyaki appel enregistré la basola na Mam sabiki na yo jouer te. Mais quand tu dis des propos, il faut avoir de preuves. Si tu n'as pas de preuves, c'est banal, c'est pas important. Ezaka bango bacomédien no bayaka kojouer. Te, bazolingaka se faire de valeur, bazolinga bamiteka. Balinga bamiteka lokola toyebaki bango te, toyeba bango, totya bango ka mpe peut-être Mam Safa oyoka mwa mawa. Après, c'est trop tard, mpo daa bato nyonso bafigurante nyonso bazali, bafigurant nyonso baza déjà. Peut-être film oyo ekoya, batya bango mpe. Voilà, na kati oyo namoni na c'est trop tard, nafongoli, natali kaka bo, namoni Junior Mpiana. Mwana papa chéri. Nayebisi yo. Ake kojouer na SB. Natala boye, Gibson, ex musicien ya Koffi Olomide. Sikoyo ezalaka secret na bino, ezalaka juste nini? Bozwa kaka bafigure, bato mwa makasi, kaka bato ya makasi kaka bajouer na SB, ezalaka mpona nini? Naloba SB, hein, problème ya SB eza nde façon ya travail na ye, la façon de voir des choses. Elle va tellement grand, amoni Gibson loka mama na biso Whitney Houston atourna film, hein. Bastar souvent bachantre batourna bafilm. Oui, c'est une chant, aza musicien, a star, parce que pour se valoriser lisusu, atournaka film, akota na monde ya cinéma, monde ya comédie. Omoni façon SB azolinga akende yango, amoni ke papa Gibson mikolo azali na Poto déjà, kofigure na kati na nini, na C'est trop tard na biso, eza déjà esalaki abima na monde ya cinéma. Omoni mwana papa Junior Piana, omoni Junior. Donc SB eza international. Totravaille na mentalité ya Hollywood, tokoma Hollywood, mpo biso nyonso omoni batalaka eloko nyonso oyo eza likolo. Hollywood ya likolo eleki Nollywood, eleki Bollywood ya baasiatique. Hollywood aza awa. Soki motu déjà koti na carrière ya Hollywood awa, soki na kati ya RDC eza lokola SB. SB eza Hollywood. Soki oza figurante na kati, tu te vois déjà que je travaille avec de grands, parce que moto eyeba comédien mosusu aza temps kovanda na Gibson te, mais otravaille na Gibson. Bien sûr. Moto mosusu aza temps kovanda na Junior Piana te, tomona Junior Piana. Omoni, tala mwana oyo abotami na papa chéri. Papa chéri aluka mbongo, alamuka na ntongo kokobeta baconcert po atangisa mwana na ye na Bavard. Mais andima ya kojouer ka na SB. Mais parce qu'il connaît que son travail, mwana na ye ekoluka ayekota na monde ya cinéma, po projet SB eza molai, parce que omoni kaka kojouer bango bafali batourne bafilm te. Aigle a tourné film. Omoni, soki olobi soki Fali a tourné film na SB, boloba nini? Parce que c'est possible. En tout cas, ekamwisa biso. Ekamwisa biso te, nga vraiment ekamwisa nga te, parce que eza monde ya cinéma, toza niveau Hollywood. Te, na sens que na niveau bato wana. Oh, mais est-ce que aza mpe niveau mona Aigle? Junior Piana, Gibson. Mais tobiki ba Aigle, ba Aigle batravaillaka na ba Aigle. Mais oui, omoni problème. Est mais mam aza pena pro, pena aza pena professionnel. Mais oui, parce que akokaki kobondela bango te, apropose bango, eza marché. Ata na Hollywood, moto aza na manager na ye. Nga namona na kati ya TV5 awa, eza na bato bavivaka na kati ya baFrance, baÉtats-Unis, batambolaka na nzela koluka bana, koluka motu moko azoloba. Omonaka ndenge na sisi oloba bomoka moto atemi: "Je suis manager, naza na agence na ngai, manager, naza na agence na ngai mobima, na travaillaka na monde ya cinéma, na travaille na peinture, na travaille na phoenix, na travaille na boye. Yo soki tokotravaille na yo, ngai natekaka baacteur." Bosali yo nde osali contrat na manager wana. Manager wana soki akoma kolukela bacontrat bafilm. Omoni, parce que lelo na Kinshasa eza SB aza na bapartenaire na babureau na ye oyo abengaka bato par rapport ya proposition na yo. Bayaka mbala moko te, bayaka, bayoki makambo, proposition oyo SB asali na forme ya film. On prend le mot sur le oui na SB ndenge azopese, parce que je peux pas accepter d'aller jouer quelque part oyo aopese te, je vais refuser. Omoni mama, omoni ndenge eza boye, totambola na nzela, mwana mobali alingi yo mpe otali boye, obiki mobali aza niveau na nga te, olingi te. Mais omo motu mosusu alingi yo boye, ata oloba no, obiki o vraiment catégorie na ngai. Omoni loka bajunior Piana wana, avant ya kosigner contrat, c'est un homme libre, aza déjà majeur, mais quand même abeta papa na ye lisolo, parce que passe na baécran, parce que soki bese lelo ebeti, ebetaka ti ma famille biologique. Venons, papa nazalaki informé, so papa na ye déjà ndimi acomprendre que SB ali likolo. Venons, Hollywood ya États-Unis eza na atia SB. C'est clair, yango wana bato bayaka bongo oyo sikoyo ngai Junior Piana ayo ndima kojouer na SB. Yo sikoyo toyebi yo te. Nga déjà naza complexe ya Junior Piana, namona na ngai te. Là je dis vérité, vrai et vrai, je n'ai jamais vu ces garçons devant tout de moi. Namona sikoyo na SB, yo sikoyo olobi ke biso toboya kobenga yo mpo ya kojouer minute ongo. Naza baku makambo nalobaka, etalaka kaka nga sila aza te. Naloba sikoyo ngai, biso bakuku tovote na biso yo te, mpo eya deux fois biso tokomisa mams benga mutu te. Mais sikoyo biso tovote na biso yo te, olobake bokoya kojouer te, Junior aye kojouer. Omona niveau ya cinéma ya Congo, mutu oyo aza na niveau ya suka eza mams na kati ya cinéma. Omoni nde nini kasa uti olobaki ngai nakende concert ya JB Mpiana boye na boye, na mwana na ngai na Junior Mpiana te. Mais sikoyo baacteur oyo bakenda concert ya JB Mpiana, baluka bamona ye te. Égyptien depuis mopaa ndo obeta mpe baconcert ofele mingi te. Il faut que ka Grand Hôtel obimisa mwa Franklin abeti yo, obimisa Franklin ekwanzi, oyoki kanda, olobi ke ombonga provision ya bana mpo omona Gibson, mpo kanga na Gibson photo, faut kondeka na Grand Hôtel. Na conseil populaire baba mopaa ndo obeta yango te. Sikoyo moto abongo oyo kojouer na kati ya SB mo mpe bokojouer mpe momi na ye. Osimbi ye mpe. Yo momi na yo mpe ko omemi bafantasme oyo ozala nango na gypso, sikoyo oki na plateau, okende ngo ndeni? Okende ngo ndeni? Ebongo soko babengo ya te, alokuta. Siko Junior Mpiana abali mwana Kester, omona famille yango. Sikoyo yo ozwi bisika moko na ye, batiki yo petit chéri, novanda novandi na Odrague. Okoma faible, okoya mteke. Oyo mopa mokonzi alobi démarche, oyo mopa mokonzi akoyaka ndeke. Yo sikoyo okoya ndeke mpo bongo chaîne na bongo niveau réseau bongo, mpo tobenga yango réseau, eza niveau baréseau, niveau ya réseau bongo. Mona appel nango ekota, oyamba te, mpo lobi osutuka toza na aigle. Kanga data lelo. Ya solo. Bon, yako. Aya po jouer. Oh. Mais toi, monde Hollywood te, ye déjà koti na monde ya cinéma, c'est pas impossible. Auti tourner film na West Afrique banani nini, Aigle Fally Ipupa na SB. Oh, mais ba niveau moko te, Aigle na Aigle. Bokotisa bango ndako te. Na ndeni? Oh, biso lobaka concurrence eza loyale. Loka biso tobengi Junior Mpiana. Eh, bana ba musicien mosusu bazali bengako yakoma travail. Bokotisa bango ndako ti. Problème ezali yango babika niveau ya travail na impact, influence nini, qu'est-ce que tu vas ajouter dans plus na kati ya vie na ye? Parce que so moto yango okota na kati ya cinéma lokola Hollywood, batunaka na mboka nozwa wapi. Obimisi SB, bakuti mpe na internet, babeti ake na Wikipedia, akuti biographie ya SB. Mais bapekisi mpe motu te na Wikipedia mpe soki oluki bato na eza nini mobimba, système mobimba okota, bakotia identité na yo ekoti. Mais SB sikoyo alakisi eka nzela eya mabe te, esalaka ke so moto azo retrouver biographie na yo te, mpo abetola ata lisolo, asala elo documentaire, akota Wikipedia, azwi identité na yo mobimba. Est ce que bango baza na eza? Te, ngai napesaka kaka conseil, nalobaka boye: mo lokola award Mondinga. Mongita Award. Mongita Award. Oh, déjà esili déjà. Mongita Award. Moi, je conseille toujours les gens, tu vois, quand tu es une star, soit c'est pas chroniqueuse, ezala bien. Vraiment. Nga vaso atianga New Grace, nayebi ke baza na MK nga bato obetaka na okima te. Surtout MK na New Grace eza. Nga na okima te, na okima pwani soki aganinga epesanga makasi mpo olobi nasala bien. C'est ça. Oyaka bakenda bakora, barata, bamosusu bazonga mpe awa, barata, bakendaka kaka. Mais moi, je me dis, comment est-ce que tu es une grande dame, ozo espérer d'aller à l'avant et avoir des entreprises, entrepreneurs? Il faut accepter le défi. C'est ça. Eh, il faut accepter le défi, même si tu perds. Po biso toyebi ke togagner. Eh. Wana c'est sûr. C'est sûr, mais babiki ya tricto tricarade. Mais nga lobaka bisika totriquer. Et ça bien. Botriquer. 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 Voilà. Botriquer et ça biso bien. Et ça biso bien, tokomi da kochuter de émission na biso. En tout cas, présence à Gibson na Junior Piana nde salinga bien. En tout cas, Mams, à la prochaine, ça c'est surprise. Mam, c'est toke nango ka bongo bakoma ta 4 ya mosala. Fally Ipupa. Ezala bien makasi po. En tout cas, tokomi deya na suka ya émission na biso. Mot de la fin na yo eza nini? Mot de la fin na ngai, na bato nyonso bapesa bainformation ya bato oyo bayebi bato bien te. Il faut prendre le temps de chercher, d'avoir les informations vraies. Ngai touche la vie ya motu te. Moi, je parle seulement de la personne Sila oyo afutaka nga te, oyo ayebi nga te, on n'a jamais parlé. Na ndima kolobela Sila. Par là, balandi nyonso balingaka New Grace, baoyo bazo pesa ngai makasi ya koloba: continue comme tu es, je suis comme je suis. En tout cas, bapropos tolobi na moment oyo esali bino mpasi, bolimbisa. Basponsor officiel ya Sai TV et papa Dasiva Mayama ya motema, Arlette Esai. Baoyo balandi biso mbala liboso epa ma MK, toyokani, bosabonner, eza MK Eyokani, toza la même famille, les Abakouk. Osabonner awa, oke na Sai TV, osabonner. Oyo azolinga mona New Grace mingi, mo baanalyse oyo esila nango awa te, mpo tolakisa bino ke Babakouk toya boboko kaka boye, toke nango ka likolo, totomoni baboko mpo Babakouk Yesu kaka. Nasisi te, napesi bagros bisous na mama MK. Gros bisous à Minata Weto, liso ya maman. Michel, le Bogambe Bois Rose. Junior Moi Africa, on est ensemble. Merci beaucoup. Voilà, on est ensemble. On va kaka obena Abakouk, ezalaka toujours na MKK Télévision. Mars tozela présence toujours surprise ya makasi ya Fally Ipupa na SB, esala biso bien, baapona baondima te. Merci bongo na Montréal, azalaki na nsima caméra malgré boyi batanga nkombo na ye. Merci mpona ntango odisposaki. Merci na babakuku nyonso ya monde entier. Papa, tolobi ntango bootala mwa suggestion, commentaire, mwa kododa, mwa j'aime nde esalaka ete mosala ekende liboso. Quant à moi, bébé Abakouk, je vous dis ciao, on se retrouve à la prochaine. Merci.